Arrêt sur Actu, bonjour et bienvenue dans le journal Nabiso Mokolo Mwalelo, Kasi Tobanananu, Naba Titre. Donc, Naba Titre, Nabiso, la visite à Maman Olive, Lembe, na usine Mounene, na Katia Turquie. Usine à fabrication à bas meubles, Oyo, basa spécialisé na décoration intérieure. Bokolanda pe arrestation à Salomon Escadela na kati aéroport international ya Njili. Demia papé si raison ya arrest. Bokolanda ba propos na ye na kati ya journal Oyo. Wanez ala ki ba titre na biso siko to koti na développement. Nenge boye pi Maman Olive akende ki na Turquie, na équipe na Mobimba. A part ba activité ba salaki, Maman Olive a visité ki pe usine ya ba Turc Oyo, baza spécialisé na décoration intérieure pe fabrication ya ba meuble pe ya ba équipement ya ndako. Bolanda reportage Oyo. Marie Olive Lembe Kabila akende ki komo na ba partenaire na bango. Awa na ville ya Istanbul, na mboka Turquie. Bango basala ka décoration intérieure, ya ba salon, ya ba appartement, ya ba immeuble na ba pièce nyonso ya ndako to ba bâtiment. Ta la qualité ya musala, elengi o wapi. Marie Olive Lembe Kabila na équipe na ye, ba visite pe ba apprécié qualité oyo, musala et salemi. To suki awate, Marie Olive Lembe Kabila akende kiti na usine na bango ezali musika na 30 km ya Istanbul. Awa nde isika nyonso esalimaka na kati awa ba atelier na bango. Marie Olive Lembe Kabila alandi ba explication nenge nini basalaka ba montage ya ba kiti, ya ba porte to pe na ba biloko nyonso bango basalaka. Marie Olive Lembe Kabila a testé kutu matériel na bango, a beti yango marteau po atala makasi o eza na kati ya matériel soke salami malamu. Boye ba ke ba partenaire oyo bango nde basala décoration na kati ya bavion o eza la kakuna la kinga kati basala décoration na kati ba epava bavion wana ba tia restaurant boîte de nuit décoration nyonso kuna na mondeke na kingakati bangonde basala yango ezali elengi pe esengo pona kotala ndenge musala ezo salima. Marie Olive Lembe Kabila alobi expertise oyo biso pe tokoki kosala yango. Yango wana Marie Olive Lembe Kabila atonga ba ekole ebele, ba ekole babenge ba ekole professionnelle esika bana na Congo na ba province basalaka bakiti basalaka ma basala kamusala ya maboko, basala kamusala ya maboko. Merci Maman Olive Lembe Kabila. Et indi na mboka na biso, conseiller spécial ya opposant Moïse Katumbi bakanga ki na aéroport ya Njili pe selon Demiap ya tambolaka na Minduki. Bolanda détail nyonso. Et bebeli conseiller spécial ya opposant Moïse Katumbi, oyazalaka pe ex-gouverneur ya Katanga. Salomon Kalonda Sikadela bakangiye kuna na Demiap po basoda ya Demiap balobi ye azalaki na Munduki jour ya sitin oyo opposition esalaki na boulevard. Yango wana bakangiye. Sikoyo likamu ya Munduki wana eye ndongo kuna na ba soda ya Demiap ba lobi kutukeye azali en connivance tope na collaboration na ba rebelle ya M23. Ba accusation wana epesi Moïse Katumbi mokonzi na ye trouble ya makasi. Yango wana Moïse Katumbi a publié na Twitter na ye alobi boye Munduki wana lokola matata ponyo alobaki ezalaki ya garde du corps ya matata ponyo tango matata ponyo ezalaki nanu premier ministre. Tikino lelo Munduki wana ezalaka epai ya policier ya matata ponyo ye abungisaki yango na mukolo oyo basalaki justement sitin. Mais comment Munduki wana ekoki ko se retrouver epai ya Salomon Kalonda Sikadela?
mituna ezali ebele pe wa floupe ezali ebele na kati ya makambu wana. Mais selon ma information au touti kozwa il y a quelques minutes ndaku ya Salomo kalonda sikadela kuna na Lubumbashi ezalaki perquisitionné par basoda po banquete ezo continuer. Côté à ba ONG de droit de l'homme balobi pour la nini justice et se saisir na dossier wana nanouté. Il faut des dossiers et ça à niveau ya justice na niveau ya demiap balingi bazwa ba preuve nyonso oyo ezo sala ke et monisa ke kalonda sikadela azali penza auteur ya makambo oyo bazali ko accusé avant ba transférer dossier na ye kuna na parquet ezali koinda se koinda suite kozala ndenge nini yango wana biso tozali kozela peto ko yebisa bino suite nyonso oyo ekosali mana dossier ya kalonda sikadela takana likambo etali dossier escadela matata ponyo akoteli collègue na ye opposant alobi munduki oyo bakangela ki ye eza ya garde du corps na ye bolanda na dossier ya kalonda sikadela matata ponyo aboyi na ye kofanda kimia alobi ye ifo aloba po azana likambo ya koloba matata ponyo alobi boye munduki oyo balobi 9 mm wana oyo balobi ke ezalaki munduki oyo Salomo sikadela azalaki nango matata ponyo alobi wana ezali munduki ya garde du corps na ye garde du corps na ye bazana ye depuis kala tangu ye azalaki premier ministre. Et puis, na marche wana oye salama ki ya sitin ya opposition, garde du corps ya matata ponyo pe azalaki. Ezali jour wana nde, selon matata ponyo alobi, nde munduki wana ebungaki. Ndenge nini sikoyo soki munduki wana ebungaki, e se retrouve na maboko ya Salomo kisikadela ndenge nini. Ndenge nini balobi ke munduki wana ezali munduki oyo ezalaki epa Salomo sikadela. A part wana balobi makambo oyo etali ba relation ya Salomo sikadela na ba militaire ya M23. Ba video kote zoko sirkile na net oyo ke ba rebel bazali kotanga kombo ya Salomo sikadela. Sikoyo nani azolo ba vérité, nani azolo ba lokuta, banquete na niveau ya demiap ezali ko continuer avant que dossier wana ekoma na justice pour que justice abimisa makambo nyonso polele polele po batu bayeba. Po banquete ezali ko kenezo ko koba. Moïse Katumbi pe ye pa boyi ko fanda kimia. Ye pe alobi lokola matata pono ya ebisi bino munduki wana oyo bozwa accusé Salomo sikadela ke azalaki nango ezali ya ancien premier ministre matata ponyo munduki ya Sudan na ye dossier ezali kokoba biso pe tozali kolanda misu obewana Mokonzi ya mboka kendeki na Rwanda mercredi le 31 mars pour ko participer na 10e sommet extraordinaire ya ba chef d'état pe conférence internationale sur la région des Grands Lacs bolanda reportage oyo Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na délégation na ye bakitaki na Rwanda pour ko participer na sommet extraordinaire pe conférence internationale sur la région des Grands Lacs. Sommet wana ezali na pour but ya ko s'occuper na ba aspect nyonso o ekoki ko contribuer na ba ndenge nyonso pona ko pesa kimia na ba tension oyo ezali entre frontières ya Rwanda na RDC. Kinshasa na kote na ye azali ko accuser Kigali alobi ete bango nde bazali ko soutenir ba 123 oyo ba okupa ki certaines localités na parti est ya RDC. Na kote na epe Luanda ati kalaki kimiate. Akuza ki pe RDC. Balobi ete, Kinshasa ye moko, moutu azali ko soutenir M23. Pe bazali ko soutenir FDLR,
oyo aza troupe rebelle rwandaise oyo baza installé na est ya RDC depuis 1994. Bango nde bazalaka cause ya génocide rwandais pe Rwanda ebengana bango ba s'installa la frontière ya RDC pe bango nde batu bakoma rebelle kasi RDC nde akoma ko soutenir pe ko financer bango. Mabe koti nani azolo babu solo kasi na mayele na ye Moussa Faki o azali président ya commission ya luya alobaki na misu ya ba dirigeant na ba région nyonso alobi ete pour le moment essentiel ezana nou tozwa ba solution pour na ko résoudre situation ya est ya RDC kasi makambu oyo etali nani azana tort to nani azana raison to koye bayango sima pe Moussa Faki a annoncé que commission ya UIA a s'engagé pour na ko organiser sommet mususu le 23 juin à Luanda kaka pour na ko banda musala pe koye ba nani il faut asala nini Likambo ya kokamwa na mujima e carburant e mati lisusu makasi 1 litre ezalaki 4500 francs congolais lelo e komi 6500 francs congolais situation wana ezopesa pasi pe mawa bolanda reportage Yannick Elunga Na mujima e vie sociale eza bien ata mukete carburant na mujima to ebaka ezalaka cher kasi e bakisa mi lisusu Un litre oyo ya essence e bandio te kamana 4500. Lelo, un litre ezo te kamana 6000 francs na pompe, na 6500 francs e pa ba Kadhafi. Komata ya carburant oyo ezo sa la pe ke transport en commun, eza la pe ya komata. D'après président ya association ya ba importateur ya ba produit pétrolier ya Kasai Oriental, Kalou Chitenda, alobi, ba état Ya ba route nationale na kozanga ba locomotive pe na ba wagon na SNCC nde eza na base ya augmentation ya carburant oyo. Alobi problème eza na niveau ya Lubumbashi parce que ti sikoyo ba locomotive eza te ata ba wagon pe mobulu na zela ya mabele mbutu mbutu na zela ya mayi kutu kolobate Azo senga seko na ba konzi ya mboka na Kinshasa kasi mituka ezo tambola pe difficilement. Ba konzi baluka solution sinon Mbujimayi ekolimwa. Tokomi na tango oyo toyebaka nini o ba journo mususu balobi na tiki place na Yannick Elunga pour na revue de presse. Revue de presse na biso. Journal na biso comme na suka pona mokolo mwalelo merci na ninge bozwa makaebele pona polanda biso partout dans le monde na pesipe merci na réalisateur na biso Dan Land pe assistant na e Radi Kossi tokutani bongo très prochainement merci et au revoir